Bonjour, Bana Nzambe, na pisi bino mbote, na kombo na Yesu. Na ninga kam, na ninga babe anga mingi mea double, me na zama kombo na nga. Ninga babe anga mea double, na zama pasteur te, na zama ka simple servant Nzambe. Tuki Nzambe sepili alo, batua itilize, itilizaka. Na pisi bino mbote, na kombo na Yesu, na pisi bino merci. Pamboli Nzambe pona mokola lelo pour apesi biso mingi na lobisa te message na ngeza bo soki ko ko tuna motuna tuna ko ko bakamba la moko ke mabe ya Nzambe eza wapi ibila bat bazo kondane Nzambe lelo Nzambe za mabe muto akufa Nzambe poko permettre muto akufa Nzambe longola ka biloko a bien muto akufa nyoso kana muto Nzambe mabe sali bo nyoso kana muto Nzambe iloko bo ezongi si bo nyoso kana muto Nzambe bana Nzambe na zese apini loko moko Nzambe za responsable ba malaria na bisuti kotala nanu premièrement nanu tozonga no pa na époque na histoire soki Nzambe za ki responsable ba malaria na bisuti andi makotinda Yesu Kristo mwana na ye moko l'unique fils aya awa na se akufi la biso toza la utu za lelo buki pete wana bebe bebe azaka abongo beba nande bazalaka sorry mwana eka moko Yesu Kristo ayi akufi li biso awa na mse na mukili oyu toza utu za lelo kana Nzambe zala makasi kala mais à cause le sang de Jésus Christ le sang de l'agneau kana Nzambe koma munene et koma l'autre moi osenga bolimbi so sali mabe lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche singi pardon azane ka kolimbi sa azane ce ko muto abongo akine ko sala responsable ba malheur na biso na tina nini pe na sens nini makamizo kome la biso ebele ba na Nzambe eza biso moko to saba responsable ya makamizo kome la biso boko tuna nga pourquoi na lobi bongo ina ndenge nini avant yo sali kambo obonde la ke otuna ki Nzambe likapa likambo ina sala otuna ki Nzambe te osali yo mo likambo wana soki esimbiti toki ne pa eto songi pa mabe Nzambe zawa okute na mwasi na nzelo lingi yo moko ozwa ki note en reserve malamu te tokute pe na mobali na nzela ozwa ki note koyebe malamu te oseli sentiment makambi bibi komi oyo komi mabe ya Nzambe za wana place nini bana Nzambe vie ezomona oyo priere eza facilité mais poko mana ba niveau oyoyo oko mosambeli na 12 na 13 heures moni liboko Nzambe ezo senga ba sacrifice ono sata sela kabatu akopia ngwe Nzambe kinde sela nga sacrifice boy bomela nga tata bomela nga mama bomela nga mutu boy soko yo komona boy osali ya mwazo mtsho lisusu soko pesika mwana yo likamboko komona soko pesinga ke loko bilika tout ça il a copié mais soko eloko ni ezabi Nzambe Nzambe zaka simple ba prière ba jeune na biso sincérité na biso aza saint 3 fois saint tant to koye pa Nzambe foto kabwana ba mabe mususu to zo kondane Nzambe Nzambe za mabe pa Nzambe umi ya Nzambe umi la kafe ya Nzambe pe sa makana temps pris e umi la te pe ko tikala ko umi la te mais e pe sa maka na temps précis précis c'est nako luba c'est un pardon ya Nzambe pesa makana tana ngo tan ya Nzambe soki epoki en tout cas mon frère ma sœur oko forcé ti nyansa bino likambo for sure asalaka ni na retard ni na avance mais na l'heure toti okondane Nzambe aza responsable ba malheur na biso te alobi jamais moi na sengi liba apese libanga apesa jamais nyoka pe na moto asenga embisi Nzambe za malamu mon frère. To kondane Nzambe na nini? Mabe ya Nzambe za wapi?
Boyebi mariage, il y a un mariage, et c'est moi, c'est un mobile, bazala, et si, kamoko. Bozu mbongo, mobile, n'a proposé, l'obité, moi, c'est un gâteau, bimana, mon yon a banabo, qui nous va en Europe, ton Amérique. Ou accepter facilement, beaucoup, bani, beaucoup, en Amérique, mbala, tiken, à Kinshasa, ton bala, tiken, Afrique, partout, anyway. Place, non, soko, foutan, à Idawan. Et ça, les places, mobile, à tiken, à Kimibali, bébé, bien, maman, zoto, ndeni, bazalaka. On va dire que ça me sent que là, on a moins si un mois, pas un mois, c'est comme il est belé à salati. Mamba sentiment. En tout cas, j'aime dire la vérité, vous excusez-moi. Dans mes sens, on a la vérité, dans mes sens, on a la vérité, on a la vérité, on a la façon, on a la vérité, on a la vérité, on a la vérité, on a la vérité. En tout cas, franchement, je vais condamner Nzambi trop. Moto akufi, oh esala nga pasi mingi. Moto akufi na ye. Apesa ki a botoli, Nzambi lembi bata ko tinda place za na lola, so a place vandaka. A se pela tinda ka oncle na bino. A se pela tinda ka mwana yo. A se pela tinda ka mwasi na yo. Non, c'est pas normal, mon frère, ma sœur. To ta ko kondane Nzambi na babiloko o ya zati. Faut yé ba soki mouta koufi a koufé li nini ba mort prématuré. Eza ba mort o nzamba zo permettre ti. Liwa ya mwana nzambi non stang a zo koufa nzamba lo bilaka yi. Alak sa ke ba sin. Ba mort prématuré, ba mort brisque. Eza nzamba za responsable na ngote. Eza na maboko ba ta mokilise bien net. Et clair même si je peux le dire. Aza responsable ba malheur na bisote. Bible permet certaines choses. Mais il n'est pas responsable de nos malheurs. Père permet à mon abanani na banana et si tu es élu de Dieu, Djamba Kulobilayo. Qui est comme vous voulez, franchement. Madame Nazolo Manaza responsable de Nango, pourquoi na oumeli na makola Nzambi, mon frère, ma sœur. Ngape kala, Nazala rapé na ba ignorance. Na ka oyo na likambo na zolo ba aboti ko kondane Nzambi. Aza tellement bien. Aza tellement motema mune. Chaque jour to sala mabe Nzambi zo limbisa biso. Nzambi zo ko pardonner, zo pardonner biso. Bolingo na ye mawana ye za toujours wana ko couler chaque matin, chaque soir. Na batino so baza ko luke sincèrement, ba te mabolongo na bona se ka pona luke lo Nzambi, il est juste et fidèle. Alors si vous me chercherez, je me laisserai voir. Et si vous me cherchez de tout votre cœur, tout le Kanzambi kat na bo solo bien-aimé, a kosate, pe a tigala ko kosate. Soko luki yo ko mona ye. En tout cas, Nzambi za bien, on a koyo ko lobaka. Lobi na ka mukie, mingi ko lobi zali mukola sima. Ezali ka introduction, na zo banda, na zaki mana posa oye na ba chaîne ou te, na koye na mondo ou te, ya ba réseau ou non. Na ki na mo besoin te. Mais il m'a dit allez-y. Ils ont marqué belé ou alubi langa. C'est le moment où jamais n'a partagé mon abîme. Voir même un témoignage. Yanga moi personnellement ou comme linga na vie n'a partagé mon abîme. Mais que le cœur n'a pas partagé parce que eh depuis bande comme souffle. Nzamba pambo labino. Au mukie na zen on a chaka chaka na mutu na oki. Nzamba za responsable malheur on a bu sauté. En tout cas j'insiste. Za responsable malheur on a bu sauté. Soro mono komi na souka. Ma promesse est vraiment trop. Aux autres,
conseil mon opesa yo mon frère ma sœur ce qu'on a permis na fleuve qui n'est na fleuve bourdoua pourquoi le bibongo ce qui côté mer bozali mer ezalaka futa transport qui côté mer ezalaka ce qui côté bozali lac ezalaka futa transport qui n'est côté lac ezalaka otali na gotango koma kuna tala gauche tala droite bana ko réaliser grandeur en mai bana ko réaliser grandeur en dame pour que on réalise grandeur en dame tala mai wana passe kei otali otali na gauche otali na droite mais non otali liboso na yo otali pe sima na yo au réaliser grandeur au registre ka pour nous réaliser grandeur en dame tant au sel ko wana sokoza en dame ko simbama o bana ko mi le bébé mo ko dame limbi sanga ce que sali mai ya boyi isange bandel na suka profondeur nango sikoyo atala ngo na musapi mon frère ma sœur obongo problème na yo nde le kinzambe na makasi nde suki si mai la nzambe nde tie nzambe contre mi non je ne pense pas to tika kuloba mabe na kombo a nzambe nzambe le kisi vinanga na tika la kaboyi akamna yo simba mukolo nini okoma ku timu ta mabe wone ko ya pre mais juste comme qui n'est dans le belayo nzamba za responsable malheur na bisoté. Pour développer mon micro-écoya. Nzamba pambola bino. Merci.